nyonso balandi ya chaîne na biso Vision Patriotique pe na émission na biso Patriotisme na tinde boyambi biso lisusu na numéro ya sika ya émission na bino bolingaka mingi Patriotisme mpona kolobela makambo ezolekana na mboka il faut toyeba bango nini ezolekana yango nde chaîne ezali kaka moko Vision Patriotique oyo ebandi opesa bino oyo epesaka bino bainformation moko ya solo esalaka baanalyse oyo ekundolaka makambo mpenza oyo ebatama oyo soki bolandi yango sans blague inquiétude ezalaka te yango nde na pokwa lelo toyambi na cadre ya émission na biso Patriotisme toyambi bongo analyse politique na plateau na biso mwana mboka Augustin Chamba wazali bongo analyse politique po tomeka mpe kosolola na ye makambo nini ezolekana na mboka na biso mwana mboka Augustin Chamba mbote ndeko journaliste toyambi yo na esengo na plateau na biso po tomeka mpe kosolola makambo nini ezolekana na kati ya mboka na biso boni yo santé eza kitoko nde ozomona na journal lelo naza esengo makasi ya participer na émission na biso le patriotisme la chaîne na biso Vision Patriotique vraiment naza esengo makasi parce que chaque temps obengaka ngai naza disponible ya participer monga nyonso oyo okobengaka ngai merci beaucoup mwana mboka tokosolola 3 points na cadre ya émission na biso le patriotisme. Premier point, actualité makambo ndenge ezolekana na mboka kuna facha voyager ake na est ya république tolobelango tolobela rencontre ya Fachi na président ya Rwanda Kagame tolobela Fachi na rencontre na ye na président Museveni pe tokolobela ba fictif na armée congolaise. Na deuxième point tolongwa na actualité potokota siko lelo toyoki biso nyonso mwana mboka Martin Fayulu na Adolphe Nzito bakenda Kingakati ko bakenda okutana na le roi de Kingakati likanisino na likambo ngo ezali nini tolobelango pe tosukisa na affaire 500 jeep oyo bazolobela na Assemblée nationale na yebite est-ce que vous allez à l'aise pour te débattre ngana yo ba point yango parce que yango nezo sala actualité lelo tunanga mituna nyonso na o préparaki te oyo koyela osikoyo ozala à l'aise de journaliste oza liboso ya mutu oyo ayekola politique na libela mama oyo babengi IDPS au place na yekoli mingi politique na ngai zala à l'aise tunanga mituna nyonso oza nango besoin. Merci mwana mboka parce que vous allez à l'aise otangi pe makambo IDPS boni climat na IDPS siko ça va IDPS kimia makasi mobulu esila mobulu est-ce liboso mobulu ezalaka oui mobulu ezalaka ndeko journaliste na yambio na émission nanga tolobeli makambo ya mobulu ndenge ezalaki na IDPS bakaya boye ndo journaliste nazola ke mobulu ezalaka nango na IDPS te sauf que ezana bato oyo bazana baso faire pouvoir bato ya likunya ya mite ya mabe o bazaka mpona semer des ordres o baliaka mongo ya bato mususu ya banguna ya mboka ya peuple nde baliaka mongo mpona déstabiliser IDPS sinon IDPS ezalaka kimia banda basala IDPS na 1982 ti lelo IDPS ezalaka ndenge ezalaka c'est que kimia ekoti na IDPS ekoti te ezalaka banda kala kimia ezo continuer ko régner na IDPS yango wana ndeko journaliste. Merci bandeko balanzi nazo rappeler que mwana mboka Augustin Chamba azali secrétaire général na Ascovift ezali bongo association des Congolais pour la vulgarisation de la vision de Félix Tshisekedi. Nazo rappeler et sina yambaye na ba émission belé tout ça par rapport à Ascovift parce que azali bongo palangani sango ya vision ya Félix Tshisekedi mwana mboka facha kena est ko ba mama bayaki kozwaye po akende na est to puisque bana kelasi babandaki olala libanda bazolala libanda bamusu ba violenter bango nde facha ke kuna to tina penda facha ke na est ezali ni mwana mboka Augustin Chamba secrétaire général ya Ascovift. Merci ndeko journaliste. Le journaliste ozoka musangai président Félix Tshisekedi Fachi Béton azali président de la République démocratique du Congo. Est-ce que oyoka ke azali président de la République de Bandundu ou soit de Kinshasa du Congo?
na émission tosalaka no dernièrement mbutu ezaka na Katanga nayebisaka yo ke président de la République alalaka pongi te ozana barchive tala yango nalobaka ngungi PC o ndindi bango to appartement ne bapakati mango na Katanga depuis batinda kimia kota kuna naloba etikali bato à est so on se rappelait avant état d'urgence nayebisaka ke no président république ti lelo azotala ndenge bazo violer ba mama kuna na est na bilenge basi na est bazo kata bato mitu neti ba meme neti bantaba neti basoso nayebisaka ke no président azozwa mesure kalate pour kimia kota na est et na bengaka na salaka appel na ba ye nyonso baza na est bana Congo nyonso ba collaborer na mapinga ba soutenir vision à chef de l'état na yango ba renoncer ba dénoncer banguna o baza na kati ba renoncer oyo ba yebi banguna ba dénoncer bango na mit oyo président akei sikoyo po a motiver ndeko journaliste toza awa nakopesa yo eza kaka 2 semaines kaka ya pamba awa ya état d'urgence yoka état de siège de journaliste yoka combien ya ba localité ba récupérer de journaliste nazopesa yo 2 semaines oyo ya état de siège oyoka banda 18 ans eza ba village misusu oyo mapinga na biso banyataka kutu makolo te l'état azala kuna te banda 18 ans banda 20 ans mais président de la République depuis a proclamé qu'à état de siège bazo récupérer ba village wana on dirait Mopepe et puis bana mboka o bazo coopérer na mapinga chaque jour zo ka bakangi banguna bisika bazali bazo kangati na mito boye ba route numéro 4 na Ituri na mito boye na frontière na Uganda akei po encourager mapinga encourager bana mboka ba mimona teke no baza bana bitike président république a toza na Kinshasa ezali capitale de place azo ya mabapa na nyonso et puis to santé no azali président ya Union africaine donc azali na misala ebele na moni ndenge papa nyonso azalaka monta ozo kende soki o voyage déjà de journaliste biso to uta ba mboka so ok na mona na nzela esengeli papa azala na sima po mona azwa makasi ya onde papa alobi nakende nafana na bato wana basi oyo bazo violer eza bana na ngai ezali bandeko na ngai ezali ba mama na ngai nazala wana pona na encourager bana mboka ba dénoncer banguna et puis mapinga basala musala na ba ndenge esengeli papa mikolo nyonso oyo vraiment bazo récupérer bazo beta banguna chaque jour oyo bazo kufa on dirait bampese on dirait batie bango ba insecticide bazo kufa pa pamba oyoki te. Merci beaucoup Balandi Tokyo ka ke facha ke na est pour encourager mapinga bataka bongo encourager tous la vision ya chef de la chambre la secrétaire général Ascovict na yo likanisi na yo par rapport à ndenge fachi bakutana na Museveni po bako bongo ko bongisa nzela ba relier ba mboka na biso mibale Uganda na RDC ba relier ngo na nzela oyo président Museveni bakutana kina président Félix Tshisekedi likanisi na yo est-ce que likanisi na ezali penza malamu pona ko sangisa ba mboka ngo oyo to mbala na mbala to lobaka babungisa kabiso ndeko journaliste ezali na volonté na yo tende basala po Uganda na RDC to kabola mindelo wana ezali mindelo naturel nzambe basala biso bongo esengeli koyeba ko soigner soki ozana voisin oza monoko mabe yo esengeli ozala moto okitsaka obomaka moto po makambo ekende normal président de la République tazwi bokonzi atambolaka na 9 pays voisins ayebisa bango tina nini ya koyinana
esengeli totonga ekolo na biso ya Afrika tozala liloba moko ole ya bitumba totia bapon yango nde omoni eloko asali na Uganda ta akei wana eza accomplissement alobi olie ba Ugandais bakotaka boye bakota bona koboma oso koyiba makambo na biso mais ezala na système oyo babengaka yango ya libre échange. Donc Uganda ye aye ko s'investir na Congo, Congolais pe akoti na Uganda a s'investir na bolamu et place na pona ko s'investir bongo esengeli ndenge toza nzela na ogama soki uramangabo eza kuna mboka na bango kuna wana ba frontière wana na Kasindi esengeli bisika na nyonso basala nzela po population alekaka malamu ba commerçant basala musala na bango kitoko po bana mboka balia olia ke no babando boma bango ne baboma bango lokola bantaba pona koya oyiba makambo na biso ya Congo na ngonde président république azo prôner la paix pona sous région mobimba toza bomoko na yangona ozomona azo solola na kulutu na ye Museveni pona tozala kimia Museveni na ngamu na ye kuna aebisa ba Ugandais ke Congolais aza munguna na bino te bokende na kimia bosa musala marlamu boya na makambo boke somba kuna yango wana nde omoni nzela o bazo sala eza pona kimia ekota ole ya ke makile tanga me biso totende ba pont pona esengo ezala bipai nyonso mibale matondo mingi ndeko Augustin Chamba ba ndeko bozolanda biso mituna bino mutu ozotindela nga ponga na tunela bino epai ya invité na ngai bato bazolanda biso na ndako bazotunana lelo mkolo ya lelo na actualité Félix Tshisekedi chef de l'État azali na Rwanda accueilli pour na kozali ce pouvoir pour parce que wana okobo yango te balobaka ke Rwanda mutu etiaka ba président na RDC akesi ko pour Rwanda confirmer ye parce que bazana Kagame lelo na banza yo pe olandi pe nani likanisi yango nde baye bazali olanda biso ba benginga po ngana tunela bango mutu nango Félix lelo akesi ko po akoka bongo ko tia moboko na pouvoir na ye. Merci les journalistes. Nazoka mingi les journalistes et pas bato oyo bazolanda biso ndeko atunio mutona akeno président de la République akena Rwanda po ba pesa pouvoir ni ba pesa IDPS abandi lit na ye ya opposition plus de 30 ans abando sala ngo pona se pesa monokoto abando sa prendre pouvoir to mériter ngo eza pouvoir ya peuple to kena élection ba voter président ya ngonde makambo zo sala na otolo ba makambo ya président Museveni ya Uganda ya ngonde président de la République aso continuer ndeko journaliste congolais tsana mutu na yeke no Uganda na Rwanda bazali bangona na biso président de la République azo kende poate ya bato wana ceux qui kimia ezalaki te Olandi volcan irangongo et sali dégâts ba congolais o ba congomani nyonso bazana Goma ba zé refuge na bango wapi ezana Rwanda te ceux qui tozalaki na bomoko te ba ndona biso nyonso banya bazika na moto ya volcan donc président de la République akei kuna na stratégie na politique et diplomatique o ataki en place pona tokokisa tobongisa relation na biso entre ba pays voisins na biso na yango bakei pona otala banzela oyo ya ba frontière na biso na climat des affaires entre Rwanda et Uganda climat ya paix pona ba militaire na bana ya Rwanda o baza kuna bakatsa koto te pona oseme des ordres bavana na mboka na bango biso tokota kuna te biso bango pe bakota pa biso te tozala ensemble baya ko s'investir congolais pa ke ndeko na s'investir mais tozala na bomoko to travailler pour na bolamu ya Afrika donc yango nde pesa zokende na lobia ke no politique ya bon voisinage et c'est que solola bien malamu na voisin et ça voisin na za monoko mabe yo kolanda voisin te yo luka o solola kanaye parce que balobi ndeko na yo azande voisin na yo wana avant tata mwasi auta mosika kota azalaka tata mwasi na biso États-Unis auta mosika kota azali eza voisin il faut to bongisa wana donc yango nde tozo vanda tozo bongisa relation na biso na Rwanda o ebebaki bandaka la parce que oyokaki dernièrement
président Paul Kagame et moi alobaki non relation na biso na Congo et na Rwanda bebaki bandaka président de la République azo bongisa poto longola koinana entre biso to tonga mboka sous région ezala na kimia et puis tout ça là exercice libre échange ça na kimia au lieu que notre zana inquiétude. Merci Astolo bandeko balandi boti bongo kolanda eyano na mutuna obotindela kingai pona tunela bino epande ko Augustin Chamba tozaka kana ye na plateau na biso ya le patriotisme o ezali bongo émission na bino epesaka bino makambo ya solo yango nde tozo profiter kotuna mwana mboka Augustin Chamba CG Yasko Victor ba fictif na armée wana olandi yango ba fictif na armée epesi tina chef de l'état kanda epesi na chef de l'état kanda wana to condamner nani to condamner chef d'état-major to condamner président de la République to il faut to condamner nani likanisi na yo na ba fictif o bazali bongo na armée. Merci ndeko journaliste. Au condamné chef de l'état ndeni ezali système oyo batiaka banda 20 ans na pouvoir banda régime ya FDL kotaka yo yokate ke no ndeko côté ozolo ba président azali na Rwanda ndeko James Kabarebe azaka wa chef d'état-major eza système bataka awa evanda bota misisa ndenge eza wana ndeko journaliste. Mais chef de l'État, il a déboulonné. Chef de l'État qui a déboulonné, oui. C'est un système. Il va déboulonner automatiquement. Et c'est un quota. Le président de la République a lobby à mon avis, les journalistes. A lobby, depuis l'année passée, on a vu que la armée n'est pas kende. Ça va. On comprend que la armée n'est pas kende. Vous comprenez les passé makambo sécurité bakana lombangote il faut que malembe au comprendre pour beta mabakote président maîtriser situation azali na Ituri okité ba retomber ça déjà na Ituri bakangi déjà 3 officiers ezali système na bango ya bandaka la batoni c'est effectif otoza ceux qui 1 million de militaires ndio ande toza peut-être 100 000 peut-être toza 50 000 na 50 000 ngo peut-être beta na mabaku toza peut-être militaire muke tala nde batoni saka effectif mapinga bazo kende bazo kufa na front croyant que non kuna ba planifier bien nzoka nde kuna bazo tekela bango bazo kuna mutalati teni afar FRDC ndio nde muto anaza munguna ta bazo prendre paiement boye baboni bango nyonso. Donc tozo condamner régime eleki papa régime wana baza babomi lelo nazo kama kutu bato ande bazolo ba bilobela na bango nyonso bazata na soité bato yo bandeye kondo Mobutu Sese Seko to bondisa ye makasi ezaki pour améliorer Congolais vivre mieux to les ba libyen kuna na est yo yoka mutabando kosola na Afrika boye nani abando kosola mais tango bango ayeka depuis 1997 bata système na bango wana pona babanda kontie ko boma bana mboka mapinga na biso ko boma ba habitat ba population petit peuple azana sa bilanga na ye po bana balia bazo boma bango lonje basoso eza système na bango bataki non nzamba lobi jamais mwana mboka Félix Sekedi comme président de la République na mito bo déboulonnage et comme dit na 80% à téléchargement Kalaté 90% et puis to comme à 100% avant 2020 et puis on sentir ndenge makambo ezala parce que on ezaka ba promesse ndenge bino komesana ko promesse vélo yo monité na route numéro 4 tina muto vélo comme aucun entre Ituri na Uganda yo monté no muto vélo comme ça la nzela wana babando salango nazoloba donc facha zaki na bateau magique te to vandi tanyon so ba distraire biso mais président zuka ina na observation ce qu'il y a système sécuritaire ya onde abando beta e bloco wana ndeko journaliste baloba ki président okende ST yana keite wana zali combattant basaka na été passé za mutu oyo abet mutu journaliste dazo za mutu abeta belge so policier belge makofi na mboka na ya koya kao oyokate wana ezaka po bo distraire population année prochaine ezali année ya préparatif ya élection bilan na biso eza positif pour vous tromper bilan na biso eza positif oui bien positif bilan na biso eza positif peuple azo continuer parce que peuple a votaka ba papa solution ba papa solution nde ba bomi peuple wana papa solution ayibi mongo à l'état abando peso 1000 fois 2000 fois ce qui président de la République azaki na majorité na parlement azaki na ba sénateur ba oui
ndeko CG Yaskovift ye azo chargé de régime eleki par rapport à ba fictif na armée. OK, tozaka na ye tozokende dans suka émission na biso bandeko balandi émission na biso le patriotisme bolanda kana vision patriotique ozali chaîne na bino o bolingaka mingi bo s'abonner mingi pour cause ba information ya malonga. Tozoleka na rencontre Kingakati. Rencontre Kingakati ndeko Fayulu ndeko Muzito baloba bango na Kabila bakoki jamais kokutana. Mais lobby bakutani na ndeko Kabila na Kingakati. Ndeko Augustin Chamba. Ezali peut-être balingi ba renverser régime ya mwana mboka Félix Tshisekedi te. Le journaliste ezali makamuto yeba kiango banda kala. Banda Genève ndeko Fayulu babanda dia kolia na Kabila. Ndeko journaliste ndeko Fayulu babanda kolia na Kabila. Tolobaka makambo na campagne te. Banda Genève mais ndeko Fayulu azali candidat à Kabila. Makambo yoka Shadari ona ezaki na mascarade. Esengeli ndeko Fayulu embrouillé batumba ba machine à voter basala nini pona élection ça maté Kabila tika na pouvoir tebeke plan na bango na so muto azaki ona net agent na eza ndeko Mozito ndeko Mozito ndasala makambo na nyonso pona ba embrouiller makambo nyonso Kabila tika na pouvoir mais nenge kondo Tshisekedi akufa pamba te parce que militaire vina mobimba pona makambo échanger ndo mona molimo na telema apesa courage na elombe mobali Fachi Beton alobi ndeko yo kotika te yo kende tambola makolo sala campagne na yo élection ekozala et puis na président yango nde la mitso boye aye ko bayende ko pesa rapport ya suka makambo bazo sala coalition na bango ezobangisa bino te ebangisa ndeni bango bazolinga basoutenir Kabila bakei kuna basola na Kabila yo ne ozana ni yeme yoza mbongo ebele yo komaka candidat na biso na 2023 poto moni Tshisekedi aleki biso na makasi ya onde basali makambo wana biso tozole ma biso te boye bake bayoka na pona makambo ezoleka na ozolinga ba corrompre ba député na ba 500 jiko tika makambo wana na zeso ndeko Fayulu ndeko Fayulu na 2006 azaka candidat député provincial azwa badipa Kimbuta te eza badipa nini na 2011 ndeko Kimbuta ndeko Fayulu na ndeko Muzito babimi ba député nationaux bazwa badipa nani bazongisa badipa wana kasi bazongisa na intérêt ndeko journaliste bato ba miyibi bango nde baboyi baza miyibi baboyi nde bokora bayibi mingi ndeko Nemi Mwilanya ayebi système asalaka ayebi système eza omoni musoka ko ina babandaki corrompre bino biso to corrompre te ezali système ya Assemblée nationale député oyo auti na Kasongolunda ndeko journaliste atambola na vélo atambola na moto nini ya bazo eza moto na yete ya bazo kumbaye ozolinga député eza service mon noble mutalo zolobela plus de 50 000 personnes aza mutu moko ifaza la kimia ndeko journaliste mutuana président de l'Assemblée nationale a monique non esengeli bazwa nani ba contacter président de la République vie offre oyo ya batu o basala kamituka ya Hyundai banyosa la promotion na bango balobi ke no esengeli basala ngo a partir ba autorité ya mboka ya Congo bamona ndenge mituka wana ezalaka c'est comme ça que non na autorisation ya président de l'Assemblée nationale président de l'Assemblée nationale accueilli à Sololi na président de la République pour faciliter bango coopération na yango ne président de Sololi na bato Hyundai bandimi ndeni ba député ndozong sambongo et c'est comme ça ne ba bezali donc je lis contradiction message oyo président contradiction te président de la République alobeli nan président de la République apesina c'est pas président Mbosso azoloba makambu parce que akendaki ko négocier na président de la République pour na lobela bango na bato azo fabriquer mituka Hyundai le discours est à clair non toza politique et puis batunyo na yemoko na yemi mula yebi makambo ngo ndenge ezala tazo solola na mikolo ba journaliste ba député bazana bazali ba responsable baza ba intellectuel hein et senge kolobela na bango ndenge ezali puis audio on est trafiqué est-ce que ndeko Mbosso alobaki makambo na Mbosso alobaki makambo ate eza trafiqué ndeko journaliste alors nazoloba ke no batiamba na bango na vino
Oh ya moni ke no akozwa azwa na ye. Azwa mona azwa na ye. Oh mona ke no akozwa te. Baka te mon baka akozwa te. Ba pese mona ye ali sabana na ye mabeza. Oh ya ba moni ke bazangi mutuka. Zu mutuka na ye pa peno abendo ke na Assemblée nationale. Président ko so isa corruption. Ba ko corrompre 500 personnes. Nana emi mulanya po ifanya zo appel. Ba corrompre point. Et c'est corruption comparé ndambo abatu pour ba appuyer. Parce que 500 personnes ba appuyer ba corrompre. Ezali makamo beza débat moko eza discours moko ya populisme. Moi ngomi polo bolingi ngomi. Bolingi mingi te parce que biso Jean-Marc Kabund kuna populisme olanda de nani populisme. Ndeko journaliste nazoloba ndeko Jean-Marc Kabund linyo kwa bololo liko fafachi. Ye alobi boye. D'ailleurs, vu makambo na nyonso alobi bandeko batsala 20 ans de pouvoir wana basala na bango, mais cette fois-ci na budget 2022 oyo azokitisa vi nyonso ya ba institution ekita. Donc ceux qui ensemble parce que tozo sala calcul il y a 70% de budget les autres na ba institution aminene. Alors il faut ekita. Quand alobi ekita na peuple parce que ceux qui fonctionnaires ba mati salaire na ye quand même peuple kuna azo vivre mieux parce que fonctionnaire les côté makamyo ces zala ya monde de ko Jean-Marc Kabund populisme de ko Jean-Marc Kabund azobeta sete na minto budget bazo sala ezali pona makamyo ces akimia peuple congolais a se retrouver na kati to se retrouver na bilanga to se retrouver na makambo oyo peuple a se retrouver na kati au lieu ezala makambo ya no to vanda omoni ministre azokende poto azo dépenser $200,000 $50,000 mais petit peuple azo kufanzala non yango te toboyi makambo na mbongo nyonso totango na ba hôpitaux totango na bilanga totango na makambo ebele ya malamu pour la peuple congolais ali kitoko tokomi na suka émission na biso to pesi bino matonzi ndenge boyambi biso na bandako na bino tozalaki bongo na ba sujet actualité oyo bolandi biano epai ya CG Ascovict mwana mboka Augustin Chamba wazali bongo analyse politique oto yambaka mbala na mbala na émission na biso le patriotisme oto salaka na vision patriotique na bongo to pesi bino matonzi pe to promettre bino pona numéro ya sika. Merci, pourquoi est là?